Tozotanga makomi na mokanda Deuteronome 28, tozozwa kaka de verset 45 na 46. 45 na 46. Bien aime oyo ezali mas, ma, makomi tomonaka ntango nyonso bateyaka biso kaka benediction toyebaka te ke benediction eyaka na nzela nini toyebaka te ke benediction anva tozwa yango esengeli tozala lolenge nini Eske tango bateyaka biso benediction na b'eglise bakotaka na source ya ba mabota na biso? Na source ya mabota bato bakotaka te mais balekanaka kaka na benediction, balekanaka kaka na delivrance. Tango mosusu bozo ko delivrer mutu bozoyeba tina ya ko delivrer mutu wana te. Na yango bien aime normalement lelo mercredi ekozonga pona education familiale ekozonga na mateyi ya boye ya koyeba ke mabota ekoki komilengela ndenge nini bien aime mutu azalaka deja ndoki ya vie na ye Eza na mutu mususu ta mususu eloko oyo eza possible ye azomona ngo eza impossible mpo na ye mpo na nini aza na ye na confiance na ye moko te tanke aza na confiance ya ye moko te yango wana azali komona nyonso epa na ye eza impossible me esengeli totambolaka bato oyo baza sire na vie Na yango bien aime eza na ba malediction mosusu oyo elandaka biso ba malediction wana elandaka biso na konti ya mabota na biso mpo ete toyebaka te ke mabota na biso baancetre na biso bazalaka lolenge nini bien aime soki otangi deuteranome oyo 28 kobanda na suka tina na ebandeli tina suka nde okende koyoka somo okende koyoka vraiment somo ya mokanda oyo ya deuteranome okende koyeba ke non soki nayebaka nzambe te ezosenga namilengela nayeba nzambe mpo eza deuteranome oyo eza suka na makambo tozomona soki tobandi yango na premier verset ezopesa biso kaka benediction komi biso tolingaka kaka benediction mais source ya benediction toyebaka yango te mais soki ebandi na verset 16 bien aime kuna nde bokenda kokuta koswa minu eza kuna ke nini biso tokoki kosala kobanda na verset 15 ti na 68 Bien aime, eza na maloba moko oyo elobama wana ya pasi pe mawa. Lelo tolingi toyekola kindoki ya libota. Kindoki ya libota na yo emonanaka te tango mosusu. Peut-etre noko wana azalaka gentil na bino, bino bomonaka ye oui, noko azopesa biso, noko azali kolesa biso, noko azali komelisa biso, nzoka nde noko wana aza na interet songolo mpakala oyo alandaka mpo na bino. Okende kokuta ndako mobimba bien aime, bato babalaka te, bato babotaka te, bato basalaka te, kaka noko wana kaka moto ayelaka bino mbongo boyebi source ya mbongo wana ya noko te peut-etre bino nyonso na kati ya libota esi bokota na bino na kati ya kisangala me bino moko boyebaka te aleluya noko na bino ayelaka bino kaka maloba ya gentil azoko la azoko azoko bare bino kaka na likambo ya mbongo ayelaka bino kaka mbongo aye a ah, banokonoko na biso alingaka biso mingi bien aime noko alingaka bino mingi me quelque part esi aboma bino na makambo nyonso me bino boyebaka te na yango balobi awa lisuma na kati ya libota Bien aime, libota oyo ezali na lisuma eyebaka kutu te ke libota eza ya kokangama. Bakokaka kutu koluka Nzambe te po ete baza ya kokangama na kati ya singa. Tant que bino boza ya kokangama na kati na singa, bokobima ndenge nini na sima na singa wana? Tant que bino boza ya kokangama na singa, bokobendana ndenge nini mpona bokoka kobima na singa wana? Bien aime, bamateyi oyo ezalaka vraiment très important toyokaka yango, mpo ete ntango tozali koyoka mateyi oyo ezali kopesa biso makasi mpona tomilengela, toyeba kofukama mpe kotosa mibeko, mpo ete libota ya boye eza libota oyo ebeba deja kobanda na première generation kino lelo. Generation na bango ezalaka kaka ya baproblème. Soki libota wana ekota maladi, maladi wana kaka yango kaka moto ekotourner na kati ya libota mpe descendant na descendant. Bien aimé, soki omoni maladi ebanda na bakoko ezali kokita, tomonaka yango gloire te epai ya Nzambe, mais tobelelaka Nzambe mpona toyeba kokata balien, mpona toyeba kobuka, mpona toyeba kobebisa misala nyonso oyo ezinga libota na biso. Yo nde oyebi te ke tata leki wana ye nde moto abelaka diabète. Diabète wana ewutaka na koko, ta mosusu na koko ya mobali, ta mosusu na koko ya mwasi. Bien aimé, tozali na quatre famille. Ndenge tozalaka boye, mama oyo abota yo abotamaki na tata, abotamaki abota obo, abo, a, a, yo moto obotama, pardon, napesa exemple na biso moko, obotami na kitata. Kitata na yo wana oza mpe na bakoko na para mama na yo. Obotami na famille, na famille na yo wana oza lisusu na bakoko baoyo babotaki mama oyo babota yo. Bien aimé, oyebi te ke un jour pasi ekowuta wapi. Libota mobimba bino nyonso bozalaka kaka na diabète. Libota na mobimba bino nyonso bobetaka kaka mutu, mutu epasukaka. Libota mobimba bino nyonso, bien aimé, mutu abala azali te. Libota mobimba, soki mutu abota azali na libala te, mais oyo azali na libala azali na bana te. Bien aimé, alleluya. Amen. Amen. Oyo abala azali na bana te. Bien aimé, tomitala kati na biso, tobondela Nzambe. Tant que yo na nga, Nzambe atelemisi yo lelo mpo na tokoka kosambela Nzambe. Yo na nga, zala Josue ya libota yo, zala nde Moïse ya libota na yo, banda kobuka. Ezali na mabota mosusu, bien aimé, bazali na mokanda ya Lévitique. Lévitique azali koloba: mwana akoki komona bolumbu ya papa te, papa akoki komona bolumbu ya mwana te, même mwana azali akoki komona bolumbu ya mama abota ye te. Bien aimé, natala internet, mama abota mwana na ye, mwana azalaki na chéri na ye, abandaki kokende déjà na mariage. Mama akotelaka kaka mwana na chambre, bolumbu, azanga bilamba. Mpo na nini? Mwana na ye aza kitoko. Mwana mwasi wana akokaki kobala mwana na ye te. Mwana abotaki alekaki kitoko. Bien aimé, nani moto aloka libota na yo? Ezosenga défaut oyo omonaka na libota na bino, yo nde moto otelemi. Bien aimé, banda kobondela Nzambe. Alleluya. Amen. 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 Banda kobondela Nzambe. Bien aimé, oyo abotaka abalaka te, oyo abala abotaka te, oyo abala wana abotaka te. Bien aimé, ye nde moto akóma mowumbu ya koya kolesaka bana oyo bazobotama na kati ya ndako na bango. Alleluya. Bato oyo babotaka bana wana baza même mpa na possibilité ya kolesa bana, koteka eloko te. Bien aimé, koteka mpe na wenze mpe ezalaka don. Koteka oyo omonaka eza don. Liboto ezali baloka. Bien aimé, ata oke kotia mikate na wenze, mikate oyo ezali ke bato bazosomba, mais yo oke na wenze otekaka kaka eloko te, mais bato bazosala bapati, bazoteka mikate, ezali kosila. Oyo bakende kosimba kisi, omemi nkombo na bango, bakende kosimba kisi. Non, basimba kisi te, eza chance ya libota. Tant que bino bokoki koprogresser te na libota na bino, moyen sikoyo oyeba koavancer. eza te. Yango makambo nyonso ezalaka kaka bloke na kati na mabota ya boye. Pe noko ntango azali koya, azali kosekisa bino esika nyonso yo kokende, na Poto, na Afrique du Sud, na Angola, na Congo, esika nyonso yo kokende, bien aime. Na Congo bato bazo vivre malamu bazali, me yo pasi na pasi. Na Angola baninga bazoluka vie, me yo banda okende Angola ozonga maboko pamba, bien aime. Banda okenda na Europe eloko te, banda okende a Turquie eloko te. Bato na Turquie kuna bazozwa ba client, bazolakisa bango nzela mpona bakende kosomba babiloko, me yo moto ya malchance, bien aime, bamonaka yo te. Eza singa, bien aime. Alleluya. Yango balobi na biso awa eza lisuma. Soki lisuma wana bokotosa mibeko te, soki lisuma wana bokotosa Nzambe te, soki lisuma wana bokoyeba Nzambe te, soki lisuma wana Moïse akozala te, soki Josue akozala te na libota, soki Jefta akozala te na libota, yango ozomona mabota ezali kobeba. Bana nkazi bambinga bavandaka kaka na se ya nzete, bazelaka kaka vie mopao aleka, bazelaka kaka haleluya. Bakoma kopangusa bato makolo, ole ye bapanguse makolo, bien aime, bakoma kopangusa bato makolo. Mpo na nini? Nyonso ya bango ekundama na nzungu moko quelque part. Aleluya. Amen, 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 amen. Bien aime, evandeli ya mabota na biso eza lolenge nini? Tanke Bible ezali koloba, Nkolo alobaki na Josue, haleluya, na Josue 1, Nkolo alobaki na Josue boye ke Josue na verset 3, esika yo koniata ekopesamela yo. Bien aime, eske esika yo ovandi epesamela yo? Na Afriki kuna yo ozali epesamela yo? Na Erope esika yo okutami epesamela yo? Esika nini epesamela yo, bien aime? Bien aime, esengeli totelema, toloba, zwa likambo na yo yo moko. Mutu te mutu akotelamisa yo. Kolinga te ke noko apesaka yo mikolo nyonso. Esika yo moko ozali, linga oluka na ntango noko azali koya kopesa yo. Bozoyeba te, noko avandela deja maki ya libota, noko esa akunda deja maki na bino nyonso, noko esa abebisa nyonso ya bino, noko esi aboma libota mobimba, bino boyebaka te. Aleluya. Amen, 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 amen. Bana bazokende universite, bazokozwaka misala. Bano ya ngai na yo babujaka te, misala oyo ezali pete. Bano ya yo na nga bazwaka misala te. Sikoyo vie ya libota eza wapi? Bamama, totelemi pamba te. Soki batelemisa yo na libota komi Moïse, haleluya, kobetaka kaka maboko te, komonaka kaka te ke nasambelaka. Makomi ezali koloba na Matthieu 5 14, bien aime, esengeli ntango toza mwinda mpo na mokili, zala mpe mwinda mpo na libota na yo. Na verset 16, Bible elobi kotia mwinda na se ya mesa te, me mwinda matisa yango likolo ya mesa, mpo na Nzambe atalisa yo banani oyo baza nzinga-nzinga na yo, bango bazali kosala libota na yo mabe. Aleluya. Amen, amen. Oyo azwaka zemi, bazemi esopanaka kaka na avortement. Mosusu asalaka ne kaka baavortement. Nga si namona ndeko moko na Luanda, bien aime, soki aza na zemi, aza na mwana na maboko, ntango akobota mwana wana, ntango akobota mwana wana, mwana oyo azalaki na ye na maboko akufi. Alleluya. Amen. Bien aime, toza na ta ya révélation, toza na ta ya grâce, bien aime. Bansenima ezokopesamela biso, bansenima oyo tozwaka te lelo, bansenima na bamisioni bien aime. Ntango mosusu ezalaka na bato babandaki kozwa yango, me biso bato tovandaka na ban tozwaka bansenima te. Me lelo bansenima ezali kopesama na moto nyonso mpo na toyeba ntina ya koya ya mwana na Nzambe, mpo na toyeba ntina ya mbotama. Bien aime, na ntango omoni ke vie na yo ezali kowumela na coutume, sortez au milieu, bien aime, longwa na mikakatano. Nga naza na mwana na nga moko nabengaka ye Jeftin. Alleluia. Amen. Nabengaka ye Jeftin na nga, Jeftin ya libota. Bien aime, Jefte na mokanda ya Zizi 11, mwana ya mwasi ya ndumba, awutaki na desanda ya Benjamin, awuta na lisanga pardon ya Joseph, avandaki na mboka ya Gad. Haleluya! Mwana oyo babenganaki libanda ya ndako, bien aime, me Nzambe akendaki kotombola ye. Pourquoi pas mama wana kuta ayebaki te ke mwana na nga babwaki ye wapi? Zala Nzambe na kati ya libota na yo, zala Moïse na kati ya libota na yo. Soki nalobi zala Nzambe na libota na yo, eza na sensi ke Bible ezali koloba baoyo bandimela Nzambe, baoyo basalelaka Nzambe, baoyo bapusana baza banzambe ya mike. Toza baleki ya Jesus Christ. Tanke tozali baleki ya Jesus Christ, evandeli na biso ezali ndenge nini? Bien aime, ebele bazali kokende kozwa mabe na libanda, aye kokotisa yango na kati na libota. Salaki amitie na yo kaka libanda, me kokotisa baprobleme ya libota na yo na libota mosusu te. Kokotisa mpe ndoki oyo akoya koderange libota oyo ezali na kimia te. Bien aime, toza bana na Nzambe, tozali kosambela. Evandelo na biso ezali ndenge nini? Lolenge na biso ezali ndenge nini? Nyonso biso tosalaka, tosalaka kango na lolenge nini? Tolongola elikya na mama leki, mpo mama leki wana mpo akóma na mbongo, oyebi te asalaka nini. Tolongola elikya wana na yaya, mpo ete yaya akóma na mbongo, oyebi te yaya azobenda bino. Bien aime, ye akende olukaka. Haleluya. Ta mosusu aza na biro te, esika asalaka mpo oyebi te, me yaya na biso aza na mbongo. Yaya aza na mbongo, entreprise ezalaka wapi? Yaya aza na mbongo, biro ezalaka wapi? Yaya aza na mbongo, azwaka transport nini mpo nakende mosala? Mosala na ye ata mutu moko ayebi esika yaya asalaka te, to noko. Aleluya. Amen. Bozobenga mpe noko wana, bandoki bazalaka na courage. Mutu oyo amvuta bino eza kaka ye wana, asali programme na ye na monde ténèbre. Bauti kosolola deja na monde ténèbre. Bien aimé, aye na réunion wana basalaki na butu, baye nango na moi. Yo mpe mama bana kukulu kukulu, ah, yaya na nga alingi bana na nga mingi, alingi libana na nga mabe te. Keba mama, azala mwasi ya mabondeli. Sauve libota na yo, sauve nyonso ya yo. Esika nini oza bloke, bondela Nzambe, Nzambe oyo ya banzambe. Bien aime, quelque part soki totali na mokili mobimba, tokanisa te ke soki tozosambela toza na probleme te. Toza na baprobleme biso nyonso. Ta mosusu probleme oyo ya nga eleki ya yo, ta mosusu probleme oyo ya yo eleki mpe ya nga. Bien aime, me yebaka yango, tanke baime toza na se ya moi, tozali koluka elongi ya Nzambe ntango nyonso, butu mpe na moi. Yango wana Josue 1, haleluya, Josue 1 8 ezali koloba toluka, haleluya, tofungola makomi na Nzambe mikolo nyonso ya bomoi na biso mpe totanga yango, mpo moto oyo afukamaka, ata Satana azali koya, bien aime, mpo nasala yo mabe, akobundisa yo. Makomi elobi kaka awa na Deuteronome. Deuteronome, bien-aimé, 28, alleluya, na verset 7, bien-aimé, makomi ezali koloba bakolo bakobundisa biso, alleluya, me bato bakoya kobundisa biso bakozongaka na banzela sambo, bakokoka biso ata mokolo moko te na kobundisa biso, bien-aimé. Mpo na nini yo oza ya kotelema na kati na libota? Kotika laisser aller te. Eza na moko na kati ya libota, soki abimi, Nzambe arevele ye, aluka elongi ya Nzambe, ye nde moto abimisaka sekele ya libota mobimba. Aleluya! Amen, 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 amen. Moto oyo bino bobengaka noko tovandela makambo, noko so asilisaki reunion na monde ya tenebre, esi bakataki makambo na monde ya tenebre, ntango akoya na mokili, bosala mpe priere ezala na efficace. Soki priere na bino ezali na efficace te na ntango bozobanda reunion, eza mpe mabota mosusu batiaka Yesu liboso te. Yango wana Bible ezali koloba ke na nyonso bino bokosala, bosala ke volonte ya Nzambe esalama. Nga nalobaka ata probleme yango eza ndenge nini, nakoki kovandisa libota te mpo na toloba makambo. Nakoki kovandisa libota te oyo entele abele na famille, famille fo evanda, bien aime, lokuta. Ezalaka famille moto evandaka te, si bavandaki deja na butu, ntango bazoya, bazoya kolakisa bino bilongi ya gentil, bazodikita moto azosala mwana nkazi na nga boye, soki nakangi ye akomona, nzoka nde ye ye moko esi amema mabota ya bana na monde ya tenebre, abotisaka bana nkazi na ye, esi akomisa bango bachevale. Yango bomonaka, bien aime, libota mobimba ezalaka kaka ndenge moko. Aleluya, Amen. aleluya. Amen, amen, amen. Yango wana omonaka libota oyo ezali na malédiction. Soki obali mwasi, mwasi wana okekuta ye na benediction, ye mpe soki Yesu aza te, akoti na mfutima ya libota na bino. Yo mwana mwasi okei kobala mobali, na ntango yo obali mobali, okekuta mobali wana aza mire te, oke koetufe babie nyonso ya mobali oyo okutaki na ndako. Okomi komituna, me ntango nazalaki libanda, makambo nazovivre namonaka yango te. Nzoka nde yo nde moto omemi malédiction na ndako ya libala. Aleluya. Amen, amen, amen. Yango balobaka, bien aime, tosala keba. Ndoki ya liboso ya bomoi na yo eza kaka yo moko. Soki omitiki laisser aller, obimi ndoki ya vie na yo. Pasteur awa awutaki koteya biso makanisi. Moto oyo yo ozokanisila likambo ta mosusu eza ye te moto azosala mabe. Noko wana apesaka yo mbongo, ata balobi ke noko wana moto azosala yo boye, tant que yo ozwaka na pete, okondima te ke noko wana nde moto aza ndoki. Me esengeli tokeba, bien aimé, bien aimé, bana na Nzambe. Nalobaki na ebandeli, mercredi ezalaka mokolo ya éducation familiale. Yango wana, bien aimé, eza na baparente mingi oyo biso tofongolaka te, oyo basali na Nzambe bafongolaka te. Posa na biso eza kaka dîme na offrande, dîme na offrande, boya na dîme, boya na dîme. Me eloko oyo bato bazopesela dîme mpo babika, bazoyeba yango te. Alleluya. Amen. Oke libala, omemi malheur na kati ya libala, donc malheur ya libota na yo mobimba okekitisa yango na ndako ya libala. Nzungu ya famille eza te ke otika yango kaka na ndako na yo. Tant que bilakeli wana eza deja na kati na libota, esika nyonso kokende, na Europe, na Afrique du Sud, na wapi, na Turquie, na Zambia, na wapi, bien aimé, bandoki bakotika te, bakolanda yo. Bien aimé, tokanisa te ke soki okimi ndoki na Europe, na Europe ndoki akokóma te. Toyokaka ndoki akómaka na ye nzinzi, ndoki akómaka na ye kipungupungu, ndoki akómaka nyonso. Eloko kaka oyo ebombaka motu mpo ndoki amona yo te eza kaka makila na Yesu. Alleluya. Amen. Yo okanisi ndenge ezalaka omemi leki na yo na libala, leki na yo ake kobota lisusu na mobali na yo. C'est le malediction. Ezalaka malediction ya famille. Mpe habitude wana ezalaka na habitude oyo toza nango mingi na Afrique, yango mundele asala systeme, okomi kaka na 18 ans, debrouiller vie yo moko. Okomi na 18 ans, debrouiller vie yo moko. Bima na ndako ya ba parents, kenda koluka vie yo moko. Oyeba savoir vivre, oyeba ke vie ezalaka ndenge nini, na kofuta facture ndenge nini. Mais na Afrique, yo mama mobimba oke libala, mwana 20 ans ake libala, amemi lisusu leki na ye ya 17 ans, mais boke koma ba mbanda na kati ya ndako. Malediction ya libota. Bien aime, tolongwa na ba malediction ya libota. Soki noko alingaka ba nzungu na ye, soki na libota na ngai tozalaki na banganga, tozalaki na bakonzi ya mboka na basoba, bien aime, bima, fukama, sambela Nzambe, zikisa, bwaka, bebisa misala nyonso ya Satana. Nzambe alola apambola biso. Napesi ma Marie Jose apambola Nzambe mpo na liloba na Nzambe oyo tosili koyoka. Gloire à l'Eternel. Merci mama mpona kopesa ngai lisusu liloba. Liloba vraiment ekuti kokwaya eza vraiment clair. Ntango molai biso totalaka kaka ba benediction mais totalaka te oyo nini mpo okoka ko proceder na benediction wana, totangaka yango te. Neti mokanda Deuteronome, vraiment totangaka yango mpenza te, totangaka yango te. Mais matanga moko kutu, ntango natangi yango, namoni yango vraiment, namoni yango ndenge mosusu. Biso tokimaka mbango kaka na oyo Nzambe alaki mpona kopesa biso, mais totalaka te mibeko nini mpo emema biso na benediction wana. Eza na mibeko, Nzambe aza na mibeko na ye, Nzambe aza na mibeko na, mais biso totalaka mibeko te. Biso totalaka kaka tie adi Nzambe akopesa, mais totalaka te mpo Nzambe apesa okotambola ndenge nini. Ata wana na bamboka mikolo tozotambola, mpo osala, bapesi mibeko, mpo osala fo ozala na mokanda, mpe soki oza na mokanda te, okosala te. Omoni, eza mpe lolenge moko, Nzambe mpe aza na mibeko na leta, azwa mibeko epai ya Nzambe. Alleluya. Nzambe nde moto apesa mibeko. Nzambe mpe aza na mibeko na ye, apesa mpe mibeko na ye, akomi na Deuteronome, apesa mibeko na ye, apesi mibeko, alobi moto oyo akobalana na nyama aza maudit, moto oyo akobala, akofanda na akobala, akofanda na mwasi ya tata na ye aza maudit. Natangami awa na kati ya mokanda ya Deuteronome, nazotanga, ozomona Nzambe apesa mibeko, mais biso tolandaka mibeko. Pasteur alobela biso ke lobi okovoyage, okozwa visa, okovoyage lobi kuna, nazomona mariage lobi kuna, nazomona bénédiction lobi kuna, okofuta, osomba ndako lobi kuna, okokende na Turquie lobi kuna. Nde biso yango tolingaka koyoka, mais tolingaka koyoka te ke Nzambe alobi mpo okóma bongo, il faut osala boye, il faut otambola boye mpo okoka kozwa oyo Nzambe abongisi mpo na yo. Yango wana vraiment tosenga mawa ya Nzambe kaka ekita kati na biso. Totala nano kaka babénédiction te, mais totala mpo tokende na bénédiction, eloko nini tokoki kosala mpo tokóma na bénédiction. Yango wana Nzambe vraiment ayokela biso mawa, afongola biso miso molimo, tomona, totangaka makambo mpo tekota kati na biso, epesa biso mayele, epesa biso mayele, toyeba lolenge nini tokoki kotambola mpo tozwa eloko eza na maboko ya Tata. Tosala nini mpo Nzambe ayoka biso? Tosala nini? Apesa mibeko na ye nyonso, eza na kati ya mokanda na ye mosantu. Yango azolobela biso na kati ya mokanda mosantu, alobi ete mokanda oyo elongwa na matoi na miso na bino ata mokolo mo, botangaka yango midi, ntongo, pokwa. Mpo na nini? Yango nde kopesa bino mayele, bokoyeba ndenge nini bokoki kotambola liboso na Tata. Vraiment Nzambe azwa lokumu. Merci beaucoup mama, mama Kese, na liloba oyo epesi biso. Liloba wana vraiment efortifie mitema na biso, vraiment elendisi lisusu boyambi na biso, epesi biso lisusu mposa ya koluka susu Nzambe wana mpo toyeba nini oyo alingi tosala mpo te tokoka kokóma na oyo alakelaki biso. Apesaka toujours mibeko. Ata ntango Abraham abimaki na mboka tata na ye mpona kokende na terre promise oyo Nzambe apesaki, apesaki epeka mibeko. Abandaki mbala moko te, akomi mbala moko, akuti bandako na akotaki, akotaki na batante, abandaki kolala batante, azali kosala, bazali kosala nyonso wana. Ezaka nini? Koleka na liboso ndenge oyo alingi ezala mpo te lobo ozwa. Omoni, mpo ezala Joseph, ntango Nzambe atindaki, alobelaki ye ke okozala, bandeko no bakokumamela yo, mais akendeki mbala moko te, bandeko bandi kokumamela, alekaki nano na étape. ya kolonga babwaka ye na basiterne, bateka ye na tipo tipo tipo, bamema ye ti na Egypte, akota baboloko na mwasi ya Potifar akotisele makambo, akota na boloko ti kuna na kati kuna nde akende kozwa benediction na ye. Ezalaki nano etape oyo alekaki, akendeka mbala moko te mpona kokende kosimba benediction na ye. Yango wana vraiment Nzambe ayokela biso mawa, apesa apesa biso makasi ya koyeba kotanga mokanda Deuteronome, totala lolenge nini ye alingi biso totambola, lolenge nini oyo alingi tozala, mpo te tokoka koprocede na babenediction abombi liboso na biso. Balobi aza na plan ya bonheur kasi ya malheur te mpo na biso bana na ye. Alors mpo tokóma na plan wana ya bonheur, fo tobanda nano na kotosa nano mibeko ye alingi, mpo tokóma na plan ya bonheur ya bongisa mpo na biso. Vraiment mama Kese, merci mingi, merci na Nzambe oyo ati maloba wana kati na kati na yo mpo tolobela biso. Nzambe oyo asondaka mitema mpe bare na biso, ye ayebi nini eza kati na biso, ayebi place libunga na biso ezali. Yango natindaka biso bana na ye baloba, basali ne baloba, mpo biso toyoka, toyoba lolenge nini yango ezaleli, mpo totia yango na misala. Merci mingi na liloba opesi biso ya Deuteronome. Vraiment Nzambe azwa lokumu, mpo aza Nzambe malamu. Atangaki deja mitema na biso, ayebi lolenge nini tozali, ayebi ndenge tozotambola, ayebi ndenge tozosala. Vraiment Nzambe tosengi ye merci. Merci mama Kesi, Nzambe abakisa yo lisusu ebele place yango ewuti, abakisa yo lisusu mayele ya koyeba kososola, koluka kotanga maloba oyo mpona kolakisa biso, mpo biso mpe to tokoka kobika. So naye kotika journée ya lelo na maboko ya Nzambe, le reste ya journée na maboko ya Nzambe. Toyi kosenga merci na Nzambe wana abongisaki mokolo ma lelo banda 9h ti kokomisa biso na mombu tokomi ya 10h. Toyi kosenga Nzambe merci na maloba kitoko atie na nzela bawumbu na ye mpo te bakoka koteya biso. Tosengi ye merci mpo te maloba wana vraiment ezala grave na kati ya mitema na biso mpe totia yango na misala. Totiki moko ya Nzambe, totiki mpe bandeko na biso nyonso baza na bademarche, bazokende bademarche, makambo ya bamikanda, makambo ya komona baconsultation epa badocteur na barendez-vous ndenge na ndenge. Totiki bango na maboko ya Nzambe. Bango baloba te, kasi nyonso bango bakokota, Nzambe azala liboso na bango, Nzambe aloba mpo na bango. Totiki mpe bana na biso bake deja na baclasse, na baclasse, na bacrèche, bake deja bipai na bipai, baplace bakende kotika na maboko ya Nzambe. Nzambe aprotege bango. Bamama baza kuna te, batata baza kuna te, kaka bango moko na bayofa, me Nzambe aza na bango elongo. Nzambe abatela bango. Totiki nyonso na nkombo na Yesu. Toke kotondo Nzambe na biso na nkombo misato: na nkombo ya Tata, na nkombo ya Mwana, na nkombo ya Molimo Mosanto. Amen, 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 amen. Amen. Amen.